Nous sommes en direct du stade de Martyrs. En dehors des stades de Martyrs, mais ba stade de Martyrs baboyi to ba installer ba biloko ya corps ya Dadi Dikambala parce que mbongo ya technique na stade bafuti te. Donc depuis ntongo, il est déjà 10 heures. Ata moke miniti bapesi. Sona bapesi dossier yango rapide. Kiseka. Yango natie. Docteur olamela mai. Ba 5 heures demi toyanga kuna maisi oyo ngangambo na maisi yango maisaki yango. Mbote, mbote bandeko balandi ya chaîne na biso RDC Comédien Congolais TV. Ngai mowumbu na bino Kevin Sidien, nakiti bona stade Martyr mpona kozwa bakelques image awa en direct ya stade de Martyr. Baboyi kopesa, baboyi biso to installer bainstrument, bapodium ya kolaya Dadi Kambala parce que NTPC ya président Masumu Debrene bapesi frais technique te, oyo ya frais technique oyo bafutaka mpona babiloko bainstalle. Donc eza vraiment mpasi, mboka na biso oyo tolingani te. asepeli, mais na stade aboyi basala. Alors na bango bakonzi na biso soi-disant balobi ke bapesaki mbongo, 1600. Bapesaki soki mbongo epai ya bato ya sécurité ya stade, epai ya bato oyo basala babiloko oke, bapesi na bango eloko te. Bato ya technique, bango wana baza wana. Dadi, vraiment, Dadi mpenza azomérite kolelama na attente mpenza. Oyo eza lokola zala ya mwana ndeke. Tokomi awa 16 heures, tobandi kosala boye lobi. Tokomi awa 16 heures, tobandi kosala boulot. Nde boulot biso tosalaka, mise en place ezali, tosala yango lobi na 16 heures ti tosali te, parce que babandi obenga président Masumu. Président Masumu aboyi koyamba membre ya famille ti babengi président. Bon, biso tomonte te parce que balobi ke baza en règle te, baza en règle te. Babi tokata mosala, nde tovandaki, nde bango benga ye mpo aya basilisa baaffaire nyonso, mais akomi, bayambi te. Babengi Tiakala, Tiakala ayambi ye, basololi. Tiakala abengi président, président ayambi nde Tiakala. Nde Tiakala abengi membre ya famille, alobi nini? Ye président alobi azoya kuna. Banda tobanda obenga président, motu moko aye te. Tofandi, motu moko aye te. Ti tokomi, nga nakomi na 5 heures, tokomi 5 heures mpo tosala contrat. Nde tozali te, yango ya butu esimba te. Na 5 heures tosala, mais aye na ye mpe te, eloko moko te ti sikoyo tovandi. Awa bandi sikoyo ti ba 16 heures. 16 heures, mais mort 13 heures, awa sikoyo ebembe ya heure. Nde bango balobi ke podium eza moke, podium eza moke. Oui, tokozwa biso mpe podium, tobakisa biso yango monene, mais problème eza nini? Problème eza nini? Bazwila biso nde mikanda oyo eza approprié mpo tosala mosala, mpo boye oyebi te mikanda nde bazoloba nini. Eza président Tiakala, bapesaki ye mbongo, afuta frais technique. Ti sikoyo bazobenga ye, eloko moko te, solution moko te. Biso mpe bana bato, bino boyebi bana bato, depuis tokomaki, depuis lobi, ata kutu ata mai tomeli te, ata eloko moko tomeli te. Donc tozokufa kaka mpona nini? Artiste na biso, mwana mabele, yango. Donc bosabonner massivement, massivement, parce que awa bokozwa biloko na bino en direct nyonso, bokoyeba nini ezoleka. Nasengi bino bosabonner kaka massivement, massivement na RDC Comédien Congolais TV mpo bozwa bainformation nyonso tout complet. Toyebi apesi yo so, bapesi yo autorisation, bomona makambo esala. Wana ezosenga wana bino te, famille. Mama, yo mona miso, mais nde omona. Alo bachapiteau te podium. Nde bakusa te. Donc ya Dadi plutôt, botala mpena place balingi batya corps ya Dadi, esika batiaka bashiko polu ya podium ya minene. Tala podium oyo babongiseli mpona kotya corps ya Dadi. Vraiment, eza normal. Dadi Zikambala, soki tomi na tapis rouge, balela ye na podium ya boye, na podium ya boye, vraiment, na podium ya boye, na podium ya boye. Stade des Martyrs baboyi, Stade des Martyrs baboyi bainstalle biloko parce que bafuti droit technique te awa na Stade des Martyrs. Vraiment, eza pasi, eza pasi, eza pasi. Ya Dadi eza motu moko monene, donc espace oyo eza insuffisant, eza mpenza pasi mpe mawa. Donc awa pekisi babino na ndako. Pinani sama na ozolo soki tokende so omeli nga ake. Moto tozoyolela na tante oyo aza bebe, omona kati ya mboka oyo. Ezopesa biso mawa. Mpo na nini? Seke bafamille bozoboma biso mpo boliaka bambongo na biso. Eza mpasi mpe mawa. Nzambe azwela biso kaka makambo oyo nyonso. Eza mpasi, toyebi te ndenge nini tokosala. Donc eza mawa, tozanga na maloba koloba parce ezochoquer biso vraiment. Ti ero nano eloko moko esalami te. Mbongo ya kopesa na espace oyo mpo bana komonter, non, bapesi te. Eloko moko eza te vraiment. Bomeka na kolukela biso na solution, bachef, bato ya likolo, bino oza misala oyo bozosimba misala oyo mpona progrès. Eza pasi. Oh, ezongi nango. Oh, elongo awa, chef. Tolongo biloko na biso, masumu alingi kopesa biso mbongo. Oh, bon, soki wapi loba bayoka ndike awa mabe ezali, c'est pas propre. Non, bato installation bakomozonga na biloko na bango ndako parce que banda bayaki mavwanga, donc bakomozonga nango. Donc eza pasi, eza pasi. Mboka oyo bolingo eza te. Eza pasi, eza pasi, eza na pasi. Ndeko nombe bazokende. Ta makambo moto aoke makano yo bele ya gabi gabi. Sikoyo Vincent moko azali makambo nyonso to azali. Vincent boko makambo te, bayokaka te na bango na famille wana. Atike bango na mbongo na bango, ma balingi mbongo, atike bango ata makambo wana. Théâtre eza pasi. Bango moko Abi bapesi nga mbongo ya makambo nyonso bango moko baboyi kopesa biso mbongo masumu ya bato eloko te bakosele makambo. Bango na kati ya famille kadi ba star ba star bayebi nde bayebi yango ba site internet, bana ba site internet, ba star ba star bayebi nde balela internet. Eza nango ndenge wana, bongo bapesi baide mpo bakunda nde Dadi. Soki mosala nyonso tozwa na bapoche po toyebisake par eza nzoka par yango babloka yango. Ndenge tosalaka makambo. Dipine mpe yo mpe bamito baloba. Ndenge tosalaka liboso, makambo so mbongo ebimi, président apesaka ordre, bopesa, bokabola na kati. Bapesaka biso, tozwi moto na biso, topesaka, ezalaka Fiston. Fiston moto asalaka likambo oyo nyonso tu ya organisation ya nini, toya kokutaka tu esalami. Tosalaka yango ndenge tosalaki ya masumu, tosali ya leki na biso mpe Pululu. Fiston moto akipaka makambo wana. Moto na moto mpo asala makambo na ye, eza te boye ya Mundweri na Pululu. Alors oyo ya Dadi Likambala, oyo famille edindami na mbongo nyonso, bango bana besoin kuta bango badadi te. Ata baleli, ata na balabala etali bango, bana posala. Toyoki ya na ye alobi bakokomema wana terrain sosa. Bakosela masumu makambo ke azwi mbongo, mbongo instrument. Yaya, s'il vous plaît, tante wana nde tomoni yango. Est ce que vraiment famille bainvité bakoya, recueillement ekosalama bien? Wana yango place ya kolela Dadi eza te. Wana ezalaki place batiaki mpona bainvité. Sikoyo batie eloko bakolelela Dadi eza te. Tokomi na ere oyo po bamonte eloko wana ekosila ti. Boprécise biso bien, mbongo organisation esalami pa nani? Famille biologique? Famille na bango. Organisation basali yango na bataba na biloko bayelaki bango na mbongo nyonso. Moko na famille nde moto osoli boye. Sikoyo famille nde mosusu kama Bango bana basoka bokende pa masumu, me ngai nayebi ke mbongo tu eza famille. Otiki mpe tofinga na pere na bamabe mabe likolo ya kofanda biloko kani na bato bazokotela nzoko poso batete. Chers internautes, comprenez que awa eyindi mabe, eza mbongo. Papa, sur la pelouse. Kotambola po basala nde eza te. Koma tomona awa ndenge tomona matanga, ata bâche batie te, babanderole eza te, babanderole bomoni te, kaka bamutualité, baassociation. Tokosala tolelaka dinde nasi boomona wana. Vraiment, franchement, toyebi te. Batonga na tosala bainvité, barecueillement esama ndenge nini? Biso bakongole tozala eyaka te. Soki boyebi babi aza famille, soki biso evanda na se, aolinga te, aolinga kaka na se te, alingaka. Esala te, biso esala te, esalaka il faut nazonga na paramètre.